Oui, bonjour, bonjour, bonsoir, partout vous êtes dans le monde. Je vous salue les Congolais. Mes condoléances na ba Congolais nyonso partout bozolanda biso. Naye kosala vidéo oyo juste pour la participation nanga muke concernant liwa ya mwasi ya musicien na biso religieux Matou Samuel oyo auti ko perdre mwasi na ye na 4h du matin ya lelo. Vraiment likambo wana eza choc, vraiment eza choc mpona bacongolais ebele. Naye kopesa mes condoléances surtout à la famille chrétienne, hein. Mes condoléances na bino na mes condoléances à bato nyonso famille ya papa na biso Matou Samuel et puis famille ya mwasi na ye. Napesi bango mes condoléances vraiment, et puis la grande famille congolaise, la grande famille bacongolais nyonso partout bozali mes condoléances na bino. Mes condoléances na bino, vraiment il faut contenir kaka po eza eloko esi ekomi toki kosala autrement te. On doit que se fortifier peut-être na ba vidéo toko se fortifier kaka na ba vidéo toko te fortifier kaka na maloba parce que nzambe muto apesaka nzambe muto azwaka soki tozolobela mingi mwasi ya papa na biso Matou Samuel eza juste po biso nyonso toyebaki aza lokola mwasi ya ba musicien chrétien mosusu bato peut-être bayeba bango penza te ye ayebanaki il y a 4 ans lere abimisaki scandale oyo ya infidélité ya mobali na ye nde bato ebele vraiment bayeba ye po likambo na ye vraiment etambolaka na media na biso en ligne, etambolaka vraiment na YouTube ya communauté na biso scandale na bango yango etindi bato ebele soki muto atuni kaka mwasi ya Matou Samuel wapi soki expliquer ka scandale wana elekaki ya 4 ans mutu tu ayebi mwasi yango. Alors tellement que tokolobaki azalaki mutu ya media par rapport na scandale wana yango moni tosali ba vidéo juste pour na koese kopesa d'abord mes condoléances na congolais nyonso bisika azali oyo bayokaka musique ya moyembi na biso ya munene ya musique religieuse Matou Samuel. Tolobi vraiment mes condoléances na ye, mes condoléances na famille ya mwasi na ye, mes condoléances vraiment na ba congolais nyonso pe nzambe vraiment akokana ko consoler mitema pona yebi ke eza vraiment pasi ko supporter mais toza na choix te parce que nzambe muto apesaka nzambe muto azwaka il faut koyeba ko accepter choix ya nzambe. Alors nakoya eloko nakoya koloba na vidéo nanga oyo ezali kaka ko consoler d'abord batu nyonso ko consoler ba congolais nyonso oyo bazali vraiment touché na liwa oyo et surtout frère na biso Matou Samuel parce que eza mwasi ya liboso te akufela ke nzambe apesa ye makasi, vraiment nzambe apesa ye makasi ya koyeba ko supporter choc oyo, ko supporter vraiment choc oyo. Balobaka bandeko na ngai balobaka baliaka mafuta ya ntaba tango eza na moto. Alors avec na proverbe wana nazo profiter na loba ke concernant liwa ya mwasi ya musali na nzambe munene oyo Matou Samuel o banzembo ne benza emema biso na adoration, emema biso bamitusu bayeba nzambe par rapport à banzembo na ye. Nakoya siko kopesa quelque chose moi point de vue nanga par rapport à liwa wana po ndenge naloba kaka balobaka baliaka mafuta ntaba lere eza na moto yango ndenge toza na pasi ndenge likambo yango ekwei en tout cas eloko ekoleka ko consoler eza te. Alors pe kopesa ba avis na biso pe komeka kopesa na ba conseil nazo profiter siko na occasion pona kopesa vraiment conseil liboso d'abord bayebisi biso tolandaki papa na biso papa Patrice Ngoi musoki oyo aza pe moyembi munene ya mboka na biso ye mutu annonsaki yango officiellement ke mwasi ya musali na nzambe Matou Samuel auti kotika biso alobi pe cause ebomi ye balobi eza crise cardiaque. Nazo profiter vraiment na occasion pona pesa bandeko nanga nyonso ya basi conseil ba congolaise bandeko munene eza malamu te nalobi te ke po mutu akufa na crise cardiaque il faut zalaka munene te nalobi eza donc bato bazalaka minene bazalaka vraiment
mingi exposé na liwa wana ya brisque crise cardiaque c'est lo médecin ndenge bayebisa biso tozwa pe chance ya kosala mwa médecine moke mwa médecine moke na mboko mwa infirmière moke donc toyebi ndenge corps ya moto ezalaka donc bandeko na ngai to éviter minene bandeko na ngai basi po mibali na biso baafricain mingi bazalaka na likambo wana mwasi nde nzoto omona mwasi soki aleki fo mibali babaluka mona bato bazobaka soki nini po baya minene bandeko na nga minene wana nyonso emataka pe na emataka na cœur mafuta wana nyonso ekendaka kozipa cœur epozaka mingi crise cardiaque nalobi na nga te nalingi mafinga awa te nalobi na nga te ke po moto akufa na crise cardiaque ifo azala munene kaka te mais eza munene eza moko na cause oyo etindaka bato bakufi na crise cardiaque. Alors il faut vraiment éviter munene, il faut vraiment éviter munene et il y a possibilité belé à éviter munene bandeko nanga parce que crise cardiaque ce que to ki yango mingi ezalaka pona minene pona mafuta biso nyonso pe tomonaka toyebi elongia toyebi ndeko na biso wana ya mwasi ya frère na biso Matou Samuel toyebi ye ki azalaka munene. Il y a 4 ans, les salaka ba vidéo ne wana zalaka munene. Il y a même, je crois, une année, wana zalaki na kin. Maintenant, na banda yiko 400 na braza. Na kutana kina bango mbale bazaki na salle d'attente na libongo wana. Moi-même, j'étais na bando kende braza. Na salle d'attente na koti bwe na kote bango na kende kutu na pesi bango mbote bango somi bale. Bazaki vraiment bien couple, moko bien, donc... na sourire nyonso tout ça na pesa bango mbote to solo la pe na bango to fana na bango na salle d'attente on en attendant et bato na biso ya poto katisa c'était à 2018 hein, je crois à 2018 début janvier comme ça donc c'est une femme que j'ai vue oyo na pesa penza mbote to solo la pe donc na yebi par après ba scandale na bango na basala na ba 2018 na kuta na bango na libongo oyo tokatisela na braza wana azalaki pe kaka munene kaka na munene wana toyebeli na periode ya bascandale donc ndenge bayebisi biso akufi na crise cardiaque donc yango na profite sikoyo nalobake bandeko na ngai to éviter munene mibali bakosa biso te po lero okufa yo moko okufa na ye te mibali bakosa biso te ke mwasi nde nzoto bapibisite wana bato basalaka wana mwasi nde nzoto mwasi soki aleki fo bamona nini simekoli soki nini biloko wana nyonso bandeko na ngai ndenge bomonaka nzoto evimbi nde pe mafuta po nzoto kovimba wana ezalaka eza mafuta ezolowo mosu te ezala misuni te eza bamafuta wana okende kovanda kaka ekangi pe cœur ka ndenge omoni evimbisi wana ekangi pe cœur kere aza na misisa ebele ya mike alors bamisisa wana moyen travailler ezalaka penza bien te soki moto aza munene yango mona ba crise cardiaque nalobi te ke crise cardiaque ebomaka bato minene mais bato minene baza vraiment exposé par rapport na bato baza na banzoto normal bato minene bazalaka vraiment exposé parce que cœur na bango ezalaka mafuta wana ekangaka cœur omona epesaka ba crise cardiaque wana. Alors, il faut vraiment tout ça l'attention. Yo okolinga oya munene po sepelisaka mobali. Lero okufa na mobali wana te ya tikali ko vivre yo okei. Munene eza malamu te bandeko na ngai. Elo kwa liboso na lingena loba. Et puis deuxième na ngena loba elo mususu. Na ngena bakisa deuxième point nanga. Je crois que bo comprendre elo na lobi munene eza bien te ba crise cardiaque on a to yo ki cause ba lobi ebomi eza crise cardiaque. Crise cardiaque mingi ezalaka bato minene bato mike pe bakufaka nango parce que liwe eza pona mutu nyonso ezaka pona mutu mukete pona minito oyo akufaki na 4 du matin bato ebele na hôpital soki kina ba mama wana bato bakufa ebele bo pe baza mike mais nazolo bande exemple pona kopesa bino moi exemple muke ke vraiment munene eza pe bien te parce que yeto yebaki na munene eza vraiment bien te epesaka pe ba crise cardiaque wana parce que cœur azo fonctionner bien te ba mafuta wana kangama pembeni wana etinda ke ba misisa mike wana ba veine mike wana o epompaka makila na nzoto ya mutu moko soki kangami ebenda pe ba soki eza étouffé par rapport ya ba mafuta ebenda pe ba crise cardiaque bandeko na ngai nzoto na eza très important par rapport ya mobali parce que lende kona biso akei mobali atikali Deuxième point na lingena loba ezali pona soki basi bandeko na nga basi no lobelaka basi lelo parce que muto atiki biso eza moninga mwasi basi baza privilégié lelo pona opesa moi conseil muke. Deuxième point eloko na lingena lobela ezali
mabala na biso ya communauté vraiment biso nyonso tomonaki scandale oyo mwasi ya frère na biso Matou Samuel asalaka par rapport ya infidélité ya mobali na ye makambo nyonso wana abimisaki bandeko na nga soki bosi bopotani na mutu tina niveau wana mutu oki kolimbisa balimbisaka na bango mutu alimbisi yo mais est ce que kolimbisa eza kobosana likambo te est ce que si réellement frère na biso Matou Samuel aza vraiment na misala ya mabe oyo sere na biso alobaki wana mwasi na ye oyo pe ya son âme auti kotika biso si réellement ya 4 ans si réellement aza na misala ya mabe ndeko na biso Matou Samuel soki vraiment aza na misala ya mabe wana akende ya cimetière na minui wana eke obimisi yango libanda ndenge wana parce que satana basakanaka na ye mpenza te satana aza na mawa te satana ayokela moto mawa te soki osi okangi biloko na obimi olongwe na kati na ye o-expose ndenge o-expozaki wana il faut vraiment kokende ya solo mais o-expose modele expozaki wana epi ozongi eske satana wana akotika yo eske misala na mabe osambwisi bango ndenge wana eske bakotika yo baoki kosala ke basali sambla mpo bato babosana parce que satana aza mabe satana ayaka mpona kobebisa soki osi osambwisi ye ndenge wana obimisi ye ndenge wana eske oki kozonga esu place wana eske oki kozonga esusu place wana donc ngana oki koloba erreur ndeko na biso ya mwasi asalaki soki omoni ozolingana na mobali na yo bomba ye kasi supporter mabe nyonso bomba ye oyebiki moto aza infidèle ondimi ye bongo me oyebiki aza mosali ya nzambe bomba ye soki osi obimisi alors pourquoi ofanda lisusu wana parce que si réellement moto wana aza na misala ya mabe akosibira yango bandeko na nga munoko oyo ebomisa bato munoko kaka oyo ekoki kobeniro munoko mpe kopesa malédiction lero so bimisi satana ayoki kosambwisi modele biso ntoto bavideo wana ezocircule ndenge ndeko na biso wana ya mwasi asambwisa mobali na ye wana papa na biso Matou Samuel alobaki akendaka na cimetière aza moto ya misala mabe aza ndenge aloba mpenza oyo akoki koloba eske ezalaki lisusu important azonga na libala wana parce que si réellement mutu wana asalelaka misala mabe eske misala wana mabe ekolimbisa eske parce que satana alimbisaka te eske satana akoki mpenza kotika ye donc bandeko toyeba kobatela soki kobatela lolemo na biso soki oyebiki olingi nano mutu ovanda na ye supporte mais lero osi obimisi ndenge wana eske ezalaki important azonga lisusu na libala wana eske ezalaki important tomonaki likambo yango kaka na ndeko na biso ya mwasi oyo Peniel mwasi ya Michael Kalambai aloba oyo akoki koloba mais on a vu quand même cette fille elle a été sage tellement si alobaki makambo wana aboyi azongi na ye libala yango te abomi mpenza libala ya solo abomi yango mpenza so parce bato nyonso bande koespere peut-être akozonga mais ye moko amoni oyo asili koloba wana ezosenga lisusu azonga place wana te parce que bandeko na ngai libala okoki kosakrifie vi na yo te mpona libala jamais parce que eloko esangisaka bato eza bolingo esaki bolingo eza lisusu te bokomi na niveau wana ndeko na biso ya mwasi akomaki yango na mobali na ye en tout cas ezalaki susu important azonga te tokomoloba yango ekomi trop tard ase akei mais na début lere elekaki moi je sais que beaucoup de gens bato misusu mpe balobaka yango ke le bamonaki baye koleke pa papi mboma bakomopesa na esu babise mobali alobi alimbisi ye oui mobali akoki kolimbisa ye parce que anaza na bolingo na mwasi na ye problème na ngai ezali est ce que si réellement mpo abandi koloba mpenza biloko wana on sentait que elle était vraiment sérieuse on sentait que ebandi mpenza kouta na kati na ye si réellement makambo ye alobaki ke mobali nakenda ya cimetière mobali naza ndoki mobali naza magicien tout ça là mobali naza moto ya misala mabe si réellement mobali wana aza na misala mabe parce que derrière misala mabe ezaka satana si réellement mobali na asalelaka satana eke osambwisi bango modele asambwisaka bango abengi bacameraman abafilme batia yango na YouTube eske akokaki vraiment kovanda lisusu wana parce que osi osambwisi diable azaka très risé mobali nakoki kolimbisa ye eske satana wana kolimbisa ye si réellement abandi komona biloko yango si réellement azalaki mpo alobaki akotaki na mozindo lere abelaki abeli maladi ezoyebana te apriaka akota na mozindo
nzambe alakisaki eke mobali naza na misala ya mabe. Alors si réellement frère na biso Matou Samuel azaki na misala ya mabe, na modèle wana penza asambwisaki diable, est-ce qu'il fallait qu'il azonga place wana? Est-ce qu'il fallait qu'il azonga vraiment place wana? Bon, tokomo lo bango ekomi trop tard, mais il ne fallait pas vraiment azonga place wana. Parce que asi alobaki trop, alobaki vraiment trop, asambwisaki Satana trop. Satana azalaka trop risé. Bandeko nanga toyeba kobatelaka lolemo. Toyeba vraiment kobatela lolemo na biso. Toyeba vraiment kobatela lolemo na biso. Parce que tokoki koloba ke soki totali maloba na ye wana, lelo kutu banda tongo no talaka ba maloba na ye wana. Biloko alobaki wana. Si réellement mobali na salela abande ko salela ngo. Mobali ya bato okine ko limbisa ye. Mais Satana soki osi okoti osi osimbi, yo oki ko limbisa no za na kera ko limbisa parce que ozolinga na yo, olinga no mwasi na yo. Est-ce que ba demo wana oya sambwisaki wana? Est-ce que Satana oya sambwisaki wana? Est-ce que akoki ko limbisa ye? Est-ce que alimbisaki ye? Et c'est là où il y a les problèmes. Ce qui ba maman nanga, ce que oyebi ki ozana on a besoin à mutu. Et ko bimisa mabe na ye penza nyoso te parce que l'era ko ya ko ki ko limbisa o peut-être mais est-ce que biloko ona ya salelaka e ko limbisa yo? Biloko ana ya salelaka e ko limbisa yo. Donc erreur maman na biso asalaki, ndeko na biso ya mwasi asalaki oto ki ko loba, lelo eza peut-être ko zonga lisusu place wana. Nazolo bango par rapport na bato bazoloba qu'il faut peut-être mobali ne mutu abomiye poso ki mobali na ye alingaki alimbisa ete il faut peut-être misala wana asalelaka wana po ba biloko na bango wana ezala peut-être eza eloko tie na ndako eza eloko peut-être servir kabino et comment servir kabino na kati ya ndako tout et tout lera zaki koloba ndenge wana peut-être biloko wana ebande koyoka. Alors, mobali akolimbisa est-ce que ba demo wana ekolimbisa yo? Est-ce que Satana akolimbisa yo? Bako pemisa yo ka muke boye po bato babosa na likambo yango pa baye kozwa yo. Alors bandeko tosala attention, kozala moto, oza malili, eza bien te nzambe alobi si tine fozala ou bien oza moto ou bien oza malili, soki oza ni chaud ni froid, nzambe akosanza yo. Donc to evitaka kolobaka mingi na mutu oto ebike lobi bokozonga na naye parce que le cœur de l'homme ebite ke tant mususu ayebiso kana mbebo na limbisio na kati kuna ta mususu pe alimbisio te ezaka ka biloko tokomi tokobandi koloba eza siko ba analyse tokomo sala mendeko na biso asi akei oki ozala pe liwa kaka nzambe elerne ko kaki nzambe azuye oki ozala pe ba mafuta ebele ba munene azalaki vraiment munene notre sœur. Pour ba crise cardiaque on a balobaki de tindi pasteur nabiso ngoi musoki alobi de tindi nazolo ba makamba ba ya munene parce que crise cardiaque nde ba biso akofi nango ko zala pe munene et ko zala pe ba biloko wana asalaki wana. Donc il y a trois versions. Peut-être nzambe amemine mwana na yake pe misaye c'est normal mutu na mutu azana mukolo na peut-être pe ba biloko wana ba minene wana parce que ba crise cardiaque ba minene wana eza ba mafuta kendo fanda pembeni ya cœur et bien kenda ko étouffer cœur et bien ndaka ba crise cardiaque wana parce que cœur na biso zakana ba vende mike bele o epompaka makila na nzoto mobimba. Voilà, soki mutu aza munene omona etufaka ngo mingi bato yango bakufaka kaka na ba crise cardiaque. Do munene eza bien te bandeko na nga mutu akosa yo te ke po na ngai po na lingaka yo naza mobali na yo zwa yaka mwa munene ndambu te. Munene eza bien te po na santé ya mutu. Munene eza bien te, munene bebisaka, munene bomaka, pesaka ba crise cardiaque, pesaka ba tension, pesaka ba malade ebele. To lobi te ke bato baza minene te baza malade te. Nazolo beza parmi na biloko oyo, donc esalaka ke bato ya minene ba kende avant, eza ba mafuta wana kenda kokanga na cœur wana. Donc munene eza bien te, munene eza mafuta bandeko nanga, faut to éviter vraiment munene. Eza ba régime mtokyo sala, ozo obligé te ke faut sala régime nini yango olia katete. Ba régime msusu ezali par exemple ozo lia no normalement mais olia à petite quantité. Kolia a mingi te otonda ka penza te. Et puis ozo pratiquer moi sport moga mke omona nzoto etike nango stable. C'est bon que ya munene ofandeli yo mutu moko ozolia 1 kilo déjà ya ntaba. Eza normal te. Eza mba munene wana eza normal te koyaka munene automatiquement. Donc soki ozo contrôler kolia na yo ozolia eloko non solingi mais ozolia yango avec modération. Donc ozolia yango na quantité ya muke.
quantité ezala vraiment moke et puis moi kopratique mwa sport moke omona otike no stable nzoto no etikali mwa stable mwa mafuta eza mpenza mingi te parce que eloko wana mpe ebomaka bandeko na ngai. Et puis oyo tokoki oloba troisième ya liboso ezali nzambe moto akoki azwi ye asepeli azwa ye tokondane nzambe te, nzambe azalaka na raison kolela na biso eko changer badécision ya nzambe te, eko changer mpe bonzambe ya nzambe te, nzambe azwaka lokumu. Et puis oki ozala mpe minene vraiment parce que elle était vraiment grâce, azalaki mwa munene, azalaki munene. Eza bien te bandeko na ngai biso oyo totikali tomekaka kosalaka attention, santé eza très important, santé ya moto eza très important. Baminene wana moto akosaka bino ke mwasi nde nzoto masima ekoli soki nini, c'est faux et archi faux. Moto wana azotinda mobala wana ayebisaka oya mwa santé mpo baninga na ngai bamonake naza na mbongo, mobala wana azoyebisa ndenge wana lero yo kufa ya kotika ne akolinga mpe mwasi mosusu. Et puis troisième ezali moto oyo bosi osambwisi ye ndenge wana. Et puis osambwisi ye te ke tala mutu munene te, ofingi azala bademo, ofingi akenda na cimetière. Mais comment okoki ko se permettre après d'abord ko sambwisa ye bati yango na YouTube monde entier moni yango, comment tu peux te permettre encore ko zonga place wana te mama bazonga te parce que vie na yo eza vie na yo, vie basakana na yango te. Osi omoni ke muto bozo yokana na ete ok na yo kanga bisaka na okende na libela mama. Tomona ki yango epai ya mwasi ya Michael Kalambai lobaki nyonso mpona mobali na ye, me tomoni aboyi na ye mpo amoni ki asi abebisi deja, asi abebisi mpo mobali aza ndeko no te, eloko esangisi bino eza bolingo. Lero osi obebisi ye motema ndenge wana eloko azokana eloko oyeba yango te. Donc akomaki kofanda place moko oyo vraiment ezalaki susu bien te mpo na ye. Osi osambwisi ye donc osambwisi na bana na ye mwana na ye aza complice biloko ya ndenge wana ezalaki vraiment bien te, ezalaki vrai bien te. Normalement il ne fallait plus azonga place wana, il fallait plus azonga place yango, mais azonga ki quand même nzambe azwa lokumu, il ne fallait pas azonga na libala wana parce que libala mutu nde abalaka, mais nani vie na yo bomoi na yo mama bazongelaka yango te. Bomoi na yo on vit une seule fois ndenge tolobaka. Vi na yo wana nzamba muto ozongela yango aza te, fo linga yango nano yo moko. Lero osi odeborde aussi osenchaîné pa mutu ndenge wana, osi osambwisi ndenge wana ata bolingo yango ndenge ni fo bema kosala attention. Eza pete ke ofingaki etala mutu munene ta makolo mike te, ofingi ye penza ke bademo esi relema bademo wana bazali, ofingi ye penza ndoki si relema ki ndoki wana ezali. Alors iya koki kolimbisa me eske bademo wana ekolimbisa yo, eske satana akolimbisa yo osambwisi bango ndenge wana, parce que satana aza vraiment risé, akoki kopesa yo temps mpo bato babosana mpe aye kobalula mbala moko aye kozwa yo okei. Donc il faut vraiment tozalaka prudent, surtout biso basi bandeko na biso ya mibali baza bayaya na biso, baza bapapa na biso, baza bandeko na biso, baza mibali na biso, me toyebaka ndenge tofana bango mpo baza bato, toyeba ndenge tofana bango. Soki osi ofingi mobali osi osambwisi mobali donc odeborde, alors il faut faire attention parce que moto oki kolimbisa tolobaka biso nyonso na baterme na biso kolimbisa eza kobosana likambo te. Akoki oza mpe alimbisi yo mais abosani na ye te, baconséquence nango okokende okutana nango kaka yo moko. Osi osambwisi moto ti na niveau wana alors kende na yo asi akendeki azongaki mpona nini, osi okei ozongi pourquoi ye moko alobi yango lera akotaki libala yango 2 mois après abande komona deja oyo aye makambo. Bakamarade mpe babande koyebisa yo mutu wana te, frère Matu Samuel te akonyokola yo, babande koyebisa ye avant akota libala. Ye moko azoloba yango, ye moko alobaki yango na video ne babande koyebloba mobali na zandoki. Ye moko omoni yango deja bayebisi yo pe, oye pe ovivre yango pe kimona miso, okangi biloko bisaka no okei, ofingi ye pe, osi osambwisi ye, ozongi su mpona nini? Ozongi mpona nini? Si relema babiloko wana bademo na bande oloba mobala aza ndoki, aza na kisi, aza bona bo, si relema existe ezali, alors pourquoi ozongi sous place yango? Pourquoi ozongi sous place yango? Bandeko nanga toyeba comprendre ba décision, parce que décision ya vie no muto zola ngo mutu mususu te kaka yo moko, vie eza pe kaka moko. Mobali wana abalaki yo,
eloko esangisi bino eza bolingo. Aza mwana, aza tata mwasi na yo te, aza papa kulutu na yo te, aza yaya na yo te, aza papa na yo te, aza ndeko na yo te. Eloko esangisi bino eza bolingo. Mais si osi omanke mutu tina ba niveau wana, il faut quand même mwa limite ezala. Oki su kozonga kaka na maboko na ye penza oki mwibwaki lisusu bo bandi continuer ko vivre. Siko kindoki wana ekei wapi. Oyo bande komona wana. Alors il faut tosalaka attention bandeko na ngai. Vie na biso eza précieux. La vie est tellement trop précieuse. Pour ceux qui ekei. Toyeba biso moko toyeba na otia likolo na nga wapi maloba nini okobimisa na munoko na nga. Est-ce que onazo sala eza pona avantage na nga? Est-ce que nazo loba est-ce que oki ko bebisa bomoi na nga te? Po eza maloba mso obimisi boye bebisi vie na yo. Après ata 10 ans au futango parce que nyonso to sala to futango. Au futango après 10 ans après 15 ans. Donc toyeba ko batela mbebo na biso. Talaka moninga mwasi akufi me témoignage na ezali kaka po bato ba yeba nyonso azozongisaka ba video wana. Nyonso azozongisaka ba video wana. Alors toyeba ko maîtriser ba kanda na biso. So yo moni ki mobile no ozolinga ye nano ko déborder penza te. Ko déborder te. Po lero ko zonga wana okoyeba makambo okutana na yango te. Aoki koloba na limbisio me na mbebo. Na kati kuna mutema na le cœur de l'homme. Ba yeba yango te. Donc ndeko na biso akei que son âme se repose en paix. Tozana eloko tokyo loba te. Nzambe akonsole ba onyoso vraiment ba tuti sami na likambo yo. Mes condoléances na famille ya mobali, mes condoléances na famille ya mwasi yango. Ya mwasi na biso mama na biso auti kotika biso. En tout cas, conseil moke nazalaki nango ka bandeko na ngai, mibali oto balaka bazala ba famille na biso te. Mibali to balaka bazala bandeko na biso te. Eloko ekutanisaka biso na mibali yango ezalaka bolingo. Alors soki omoni bolingo na kati ya bolingo ekomi ya koswana ya kobimisa ba secret neti o wana tina niveau ya koloba muto andoki muto akendaka na cimetière chaque minuit. Alors oyepe kozonga su na ndako yango est-ce que ba démon ba esprit wana ekotika okaboy. C'est là où il y a les problèmes. Ekotika okaboy. Donc po kaka pona libala okoya koloba na fanda kaka wa pona libala non. Parce que bon moyen eza très important koleka na libala. Ubi okangi munoko na yo ndenge ye moko alobaki na video wana bande ko se déchaîner na pona mbali na ye alobaki ke basi mibale ebele ya ba sale nzambe ba monaka ba makambo wana me bakangaka mitema baloba te. Soki omoni ke okanga mutema te kanga bisaka na yo ndenge bimisi makambo wana kende libela. Parce que muto si omoni déjà solo ba kenda cimetière akenda akuna ko sakana te ba blague te akende pas satanate. Alors, il faut yo so bimisi, yo so sambu isi satana. Et puis, okozonga ka ofanda wana. Le to yebaka vraiment place ni toko tia likolo. Et puis, ceux qui omoni ke malobo na sina loba ki ezo permettre susute. Alors, il faut okende. Azonga ki pona nini, asi akende ki. Azonga pona nini. Satan aza rizu, makasi. Likambo kana webe sabande konanga yango wana. Vraiment, to yeba komi batela. Parce que vie na biso ezali très très précieux. Vie na biso ezali très précieuse. Cette femme-là accueille trop jeune. Atiki bana na ye. Ndenge mwasi pe mususu ya liboso ya Matu Samuel atika pe bana na ye. Donc nzambe ayeba na ko consoler ka bango. O eleki na kati biso to koyeba bango te. Toza pe na besoin koyeba bango penza te. Tozo regete ka ndeko na biso ya mwasi ya kufi azana no jeune. Azali vraiment na no jeune. Azana bana na ye bazana no mike bakoli te parce qu'il y a 4 bande ko lakisa bana mike azaki na bango wana. C'est que na ndimite ke bana basi bakokisi ba 10 bakoli te bazana no bana mike atiki bana na ye siko ba orpheline. Voilà. Donc juste parce que akufi bana batikali ba nini ba orpheline ya mama. Alors il faut to yebaka eloko to lingi na vie. Ce que je sala likambo sali yango lobina sali likanga na sena bimisi likambo yo place ona ozonga lisusu te mutu soki akei kozonga ezalaka eza il faut yeba eske na ozonga pourquoi soki osi okei osi o baby si place yango ezalaki ozonga wana pona nini vie ezakaka libala te so moni ke simbi te okei nzambe ka tindaki wana otinda pe mobali mususu parce que so bimisi ba secret makasi ndenge wana vraiment ezalaki vraiment danger ezalaki déjà un danger mais ndenge nzambe kaka nde akoyeba eloko nini se passé na kati ya ndako na bango biso tokoyeba yango te okoza pe volonté ya nzambe okoza pe ba malade ka normal okoza la pe
biloko wana abimisaki parce que ça en fait pas longtemps esali nano ata 5 ans te ya 4 ans nde asalaki likambo wana asambwisaki mobali na ye aza ndoki tout ça eske bademo wana eske baesprit wana eotika ye kabo peniele asalaki yango na mobali na ye aboya na ye kozonga c'est normal parce que vie na obomoi na yo eza bomoi na yo moko nde okobatela yango yo moko nde okosalela yango attention soki omitiki ka omibwaki boye place eloko okende okutana na yango oyeba te. En tout cas, conseil ya moke nazalaki na yango wana bandeko na ngai toyebaka kotambola toyebaka pe kanda elekaka makasi te soki pe omoni ke eloko ezosimba te osi okeye na yo vanda soki okomoni libala ke ekomi lelo bozongani lobi bozongani bozofingana na batata na bamama le cœur de l'homme bandeko na ngai oyebi te eloko ebombami kuna na kati. En tout cas, conseil moke nazalaki na yango lelo yango wana pona liwa ndeko na biso wana. En tout cas, mes condoléances à toute ma communauté pour mutu nyonso ayebaki mwasi wana par rapport ya likambo na bango munene wana et surtout ke mobali naza moyembi munene oyo miziki ne vraiment ebando efortifiaka bato ebele. En tout cas, bandeko na nga botikala malamu kimi ya Nzambe okana kozinga moko na bino. Bye.